non. Gloire à Dieu, nous avons épargné, nous avons gagné, nous avons fait les gagner, mais c'est pas ça qui. On va nous prendre tout à l'heure, on a dit qu'on bénéficie quoi, ça qui. Mais la comédie, ça qui pense à 10 ans. On a dit ça yoté. Nathalie comment yoté. Nathalie comment yoté. Nathalie comment bénéficie. Très bien. Quand on bénéficie, ça qui nous connaît sur la mer. La comédie, nous sommes sortis, on va dire qu'on va se retrouver. Les lots va se retrouver sous terre. Parce que ça peut le bien avant. Conseil de la Zali, la comédie va se retrouver sous terre. Non, le coup, là, c'est qu'on bénéficie, ça sous collé, pensant, on va te pas de ça qui est bosso. Nous, on va te comédie qui n'a pas été. Parce que dans ce cas, GLM, Belgique, par exemple, vous comprenez bien limité. Ah bon? Là, si vous voulez mettre Belgique avec ça, nous sommes des missions du matin. Je te dis, il a une histoire frère. Après, ça va notre Belgique à BBC Théâtre. On montre que ça. Est-ce que il faut que notre bureau, après, il que le bureau va faire son bon? Bon, là, ça va Belgique. Dans la travers Belgique, après ça monte. Oh, c'est quand le bureau va jouer à cause que vous appelez sur au sein. On finit, on a fini. Oui, là, il faut qu'on finisse. Donc, ici, là, pour avoir bébé dans mon enquête. Très bien. Mais ne croyez pas que ce que vous avez intérêt à vous dire, nous, on a comment attaquer les autres. On a beaucoup de tournage. Beaucoup de la mission. Habite, mais c'est pas beaucoup de la mission. Mais en ça, mais on a la baisse de matin. Na kosa ngote na kosa ngote ngai na kosa des personnes bateau bateau na yepesi balobela ka yepesi très bien ba pire ba halit ba pire ne ba halit donc zo finga tout ça pour te répondre yoti ça pour la Belgique mais problème ngo za la Belgique bateau mo kili ba za posa ba yeba eza nini pour finir na finir mais peut-être ça qui beauté peut-être qui beauté parce que il y a ça mon colo il faut pas ça exemplaire donc il faut pas ça ba genre moko boye. Tout à l'heure, finga mon peut-être, finga Maricha, finga Batebele. On a vu watcher les pièges. Voilà, voilà. Et ça qui est au côté. Il y a un monde au face à exemplaire. En tout cas, j'espère que vous avez bien. La bande qu'on a vu, et nous avons mis qu'on a lunettes, les lots. Mais je passe, sur la manette, sur la manette, on a bien bien. Tinalingana la manette, on a bien bien. Mais on a préféré les lots sans manette. Trop de manettes, comme ça. On a eu qui si non il y a carottes minimales. Ou mon accord que un moment on dirait que tu vas former la carte licola. Voilà. Merci beaucoup Nabino Balandi B52, la mignonne officielle, moi votre humble servante maman B52. Je suis là encore une fois de plus pour vous servir. Car on a eu bisarabiso que kosal et la bino ezara. Devoir pour nabiso yango wana soki penza ya koloba ezali to mon karaté to ya rapona kolukala ko partager elongo nabino bay oyo bolanda rabiso awa nakati ya B52 la mignonne officielle. Lelo na elibiso archive zala bien na mutu nyonso. Zala bien à moutonio so fait rigola embango. Oh ilo ce qui n'est pas yo soigna relation eh. Oh ebilobite nanya ko salisa yo. Na ebipena malobon bien ti mais na ebika ke na nzembo na emba faut ko soigner relation parce que futur eza nzambe, OK? Futur eza nzambe. To ebi passer na biso tu es présent na biso mais si ka o avenir réseau même ma biso lobby tu es bien monté alors tant que zoyaka tout ça là très attention avec ce que nous parlons avec ce que nous disons tout ça là très attention avec biloko o apport na yo na société, OK? Du coup ozawana vous savez avec le succès hein. Babi succès à muninga epeso qui fianfin tate. Lelo oyo soki ndekumoko nzamba sali grâce azoko évoluer azako avancer na vie. Clap for that person. Betela ndekwana maboko po tana yo pe koya. Nenga na tsela bino pena mwa babilo ke bele
Mais natika ona bouchota ne bandili. Pourquoi nazongisi yango? Pour na ko interpeller biso, surtout les artistes. Toye baranini ya koloba. To lukate to bebi sa carrière na biso. To lukate o sa système ya puku o ya nuinga. Oza ko soi, oza ko fula. To lukate to za na système ya divisé pour mieux régner. Ok? C'est vrai, besoin de carrière, on sait, on toye bien, très bien. Carrière pendeza, 20 ans de boulot, 30 ans même. Mais achievement, what did you achieve? Nini oh sali oh le loba ba tala penake na 30 ans de carrière na penza tala o abimisi oh sali oh tala loko a telemisi tala mo compagnie a créé eza wapi? Pourquoi? Parce que toye baka na sepela ki na likambumo boye na manda olanda ngona bi batu bayaka batu bayaka pona ko condamner action ya mutu mais baye baka fete mutu soit salut eloko yo tango ya ko répliquer to ye ko répondre ndesika batu ba mona mabe. Mais tozo ezalaka nanu na fait moko ezawana pour que réaction ya ah non l'artiste na biso ba ko apprendre biso makambo ebele. Vous avez tant dans la film mon aîné na oka malobo wana na bi non bien réfléchi. Oui bien réfléchi. Total rakaka réaction ya mutude. Il faut to lukato yeba effet. Qu'est-ce qui a fait que Maman B52 aya aloba boye? Qu'est-ce qui a fait que Esther MM aya aloba boye? Il y a eu quelque chose. Ndetindie aya pour aya koloba. Mais biso tuzanelo kwa nate. Tuya kamba moko tala action ya mutu. La famille. Naza nanga mutu te na mutu pamba. Na mutu pamba parce que il y a même commentaire on a effacé parce que ça m'a vraiment fait mal. Mutu comment ka commenter bien moi j'aime comme ozwa na moi enka comme sala ozoloba bando banda chaîne ata di kapambo ko kisate. Je pas de souci dans sa course na mutu te. Na ebike au moment opportun nazo zela tananga. Mukolota nange kokoka 10 ke kokoka 20 ke kokoka 30 100 000 1 million et kokoka ba sœur choisi na pesa ka exemple mo typique sœur choisi ba silwa ce qui ba solo ce qui ba silwa asali nzembo azaki na kuku malgré to bika emba na mama la mbongo banda bo mwana. Excusez-moi. Toyebi que sœur choisa yemba nzembo na asali nzembo. Nzembo ana au moment où je vous parle la famille, vous allez m'excuser parce que grippe est dérangé nga. Au moment où je vous parle, nzembo ana ils en a plus d'1 million de vies. N'est-ce pas ça 1 mois? Au ba artiste minene toyebi basalaka. Mais sœur choisi ezanzembo liboso ta koti se aza banzembo déjà so boke na chaîne ne bo mona banzembo za metango asali nzembo banda bo mwana nanga kino mokolo lelo yo na mona te moyenge benya kelelo banango Dawidi mwana oyo akufela baboti yobokoli yokolisi lelo akomi pe moto bambala mingi yola kisanga kepa na yo possibilité ezalaka te litoma nini nabungisa bonzambe nawelela biloko ya mokili oyo bombelinga dans le futur lelo o sœur choisi autobimisa nzembo mosu kala mingi te tomona ebima po anini fruit ya patience fruit ya patience bafemme tama tomoni babimi tomoni bamamenis manyanga tomoni ba mama Vero Manyanga tomoni bana biso ya bajabu rafiki donc on se que tu dois il faut vendre aux zélos à la passion
Tana oso ekoki ata mbilinga ezata yo etikala tona yo. Alors pourquoi tolingaka koya ko déstabiliser la personne de notre candidat patron à Bellevue? Pourquoi? Spectacle les âmes encore le 29 mars 2025 la showbuzz. Moutoua Lingui a assisté, Moutoua Lingui a participé. Le billet c'est à 10. Lingui place VIP. One est à $30. Moutoua sa babiloko chef d'entreprise hein. Baby net on a ba chaîne YouTube boy, tout ça ba chef de ba DG ya ba compagnie na biso. Net na kati ya Esther MM, maman na biso Esther aza DG. Chef ya compagnie na Esther MM. Bellevue Télévision, Belinda Kandi aza DG ya chaîne wana. Combien de personnes oyo bazo travailler en collaboration? O batouana baza ko se retrouver à travers misala o bazo sala na collaboration na Bellevue Kandi. Si ko bino mutu bongo bomo na malamu ya osala te. Toli kaka ko ya ko étouffer. Tout ça o ba bengi nini? To ya ko étouffer. To ko ka supporter o ra ya moi swana te. Eh la famille na beta mno sona kati na mukyobi ke posa mabele mona yoka kilo na kisuma kutata mabele o. Ka mabele a mukyebo. So na be on a tchon na franc 500 francs ka mabele o. Et ça 4 nzete na 4. Le na okipo sa mabele na bi na ovanda te fona suma mabele na ngalo na lia. Na le mabele kala. Revenons à notre mouton, la famille. Ndeko na biso na chela kibino na debi boyo ki ndenga bande kolo mais lelo oyo bokoma oyo ke ndenga koma kolo ba mabepo na kandi mama wa banda benga maman chérie. Munoko yo epolaka. Munoko yo ngomba baso mtakufi. Munoko nde epolaka liboso. Pourquoi? Bol. Trop parler. Trop parler. Yamba français ba trop parler. Na lingala biso ba munoko ebetisa wa pisima fimbu. Pourquoi? Du fait que Ozoya tu parles trop, tu ne sais même plus ce que tu dis, tu ne sais plus différencier. On a le beza malamu, on a le beza mabe. Est-ce que le cambo na lo baso mutalobel wango pananga? Comment est-ce que je vais ressentir? Est-ce que le cambo, est-ce que ota ba pour na ba contre ya ba malo bana biso oto ya kana on a kati ya réseaux sociaux. Lelo aux réseaux sociaux na lisungi ya YouTube, na lisungi ya Android, mutunyo soto komi na monopole, mutunyo soto komi na accès. Mutu nyonso to komi na privilège ya ozwa phone na ndenga na te phone na boye afongoli chaîne na po ba kanga mutu te abandi soka lobi lelo na ko démarrer ma queen Sarah Kimia avandeli ma queen liboso a téléphone abandi ko décortiquer abandi ko détailler pour na ma queen on dirait et si ba monana on dirait ayebiye pensati na kati la famille. To baby sa carrière. Le panel artiste. To baby sa carrière. Aux artistes. Sala la promotion na yo. Koyate koma onga na zabe wana fobo tikela ngo biso ba fan. Fobo tikela ngo biso ba fan. Yo tant que artiste zala wana na service ya mutu nyonso to odina na kuna monke na film on na komi. Et c'est nga faut gesho azala dina na alors gesho na besoin na film mobo OK gesho est disponible dina na nani yosi la talibo abi Bellevue talibo abi film et c'est nga faut yosi pechanga za mon pecha mobutu na film et comme ça la que to avancer to za la ka stack et si ka morote to kangama et si ka mokote la grande famille na lingala biso ba munoko ebetisa wa pisima fimbu
Pourquoi? Du fait que Ozoya, tu parles trop, tu ne sais même plus ce que tu dis, tu ne sais plus différencier. Oh, nazo le beza malamu, oh, nazo le beza mabe. Est-ce que le cambo na lo baso mutalebe lo wango pananga? Comment est-ce que je vais ressentir? Est-ce que le cambo, est-ce que ota ba pour na ba contre ya ba malo ba na biso oto ya kana na kati ya réseaux sociaux. Lelo aux réseaux sociaux na lisungi ya YouTube, na lisungi ya Android, mutunyo soto komi na monopole, mutunyo soto komi na accès. Mutu nyonso to komi na privilège ya ozwa phone na ndenga na tie phone na boye afongoli chaîne na po ba kanga mutu te abandi soka lobi lelo na ko démarrer ma queen Sarah Kimia avandeli ma queen liboso a téléphone abandi ko décortiquer abandi ko détailler pour na ma queen on dirait et si ba monana on dirait ayebiye pensati na kati la famille. To baby sa carrière. Le panel artiste. To baby sa carrière. Aux artistes. Sala la promotion na yo. Koyate koma onga na sabe wana fo botike ngo biso ba fan. Fo botike ngo biso ba fan. Yo tant que artiste zala wana na service ya mutu nyonso to odina na kuna monke na filme ona na komi. Et c'est un faux gesho azala dina na ala gesho na besoin na film mobo ok gesho est disponible dina na nani yosi la talibo abi belvia talibo abi film o c'est un faux yosi pechanga za mon pecha mobutu na film et comme ça là que to avancer to za la ka stack et si kamoro to kangama et si kamoko te la grande famille. Ça n'a pas ça qui bino mbote ne bandeli parce que na zaki na ben ya vidéo na uta kikoche la bino na début bambote mingi na bino nzambalo la amona bino pe apambola bino en tout cas ceux qui n'ont s'abonné on a kati ya B52 la million officielle ngam mosali na bino mama B52 na rosenga na bino kaka bo s'abonner bo aimer bo commenter bo partager lien et ko sala biso plaisir ya makasi ba pecha lover ba dinashu bato nyonso tu balinga Cardoso mille esprit bato nyonso tu balinga ka Aida Chou bo s'abonner au chaîne na bino boyo kuta teke mama B50 zu fona banzo lo banzo ko finga boyo ka botika ko kaonte malgré toujours comme na morceau mo boye bando lekana en tout cas on a beau supporter biso parce que ils sont en cours de téléchargement bon ils sont en cours de téléchargement toujours la biso rubrique moko boye et aux ala souka na sombele likambo donc voilà ma grande famille je vous aime de tout cœur ceux qui est sous Christ azongi te ngai na bino to kokutana na mikolo mizali koya mais tok bosa na te toki kota la film na biso lobi ekota kite mon aîné vu que tozaki na cérémonie à matanga ya papa na biso Richard que son âme repose en paix mais lelo déjà tokoza 7e épisode ya film na biso mon aîné to mona ndenge nini mama ni biasi abebisi bana na ye tokomona makamnyo surtout ndenge eko s'est passé na linga bino mingi la grande famille tokutani na mikolo mizali koya en tout cas nzamba lola apambola bino bisous kuna mabele na mabele kala chocolat sur si tu fais la mélamai belé pour la bonne constipation bisous. Musale Salima, pas de distraction, distraction surtout qui a pour la tête. Tout ça la promotion, tout ça dans le mois de mars déjà, le 13 mars, Jericho Betos Sobiranga, le 13 mars, Jericho Betos, tout ça voilà déjà. Jericho, alors, c'est ça déjà. Oh, là ça dit plein d'émissions, on a dit qu'il y a eu des gens qui ont chaud, il y a rien à oublier. Ça va combien? Ça va Moussala boulot. Hey yeah! Depuis année bandi oningisi nzoto te tala occasion yango yo olata obima osepela na temple ya artiste ya grande renommée oyebana ezali showbiz
yaka convivre pe kofete c'est ton ya Belleville TV oh yezali cadeau signé Bellard Production andimi à offrir bino spectacle riche en couleurs le 29 mars oyo avec ba one man show oyo ba komema bino na niveau bolingaka bon retrouver ambiance bon retrouver bon humeur oyo nanu bozwa quitté depuis début année avec ba one man show lokola décor ilonga Gladys Aïda, Maman Kalunga, Maman Moseka, Marie-Jeanne Bololé, Gesho Engange, sans oublier Yemoko Belleville Kandi, Akozalawana, Pona Kosepelisa Bino. Yo muto tuninga droit d'entrée, et ezali na $10 ya pamba, $30 pona ba place VIP, gagner temps, yo muto lingozo habillé, benga na ba numéro oyo, Okozala Mobimba. Yo muto yebenanu, Carrefour Pétomple, Bastar ya RDCT o ezali showbiz, ezali na croisement, ya ba avenue Colonel Munjiba, na boulevard du 30 juin, yaka awa. Osepela, au vivre ambiance, oyo na notikali ko vivre te le 29 mars oyo na showbiz nga na zanga te. Keyo, oui. Na évité vidéo oyo erni meko koma et comme la bino ezali Mama Joséphine, Mama Soso na yebi bino solution. Oyo ezali solution ya ba problème na biso. Ba problème na biso yango ezanini. Ba problème na biso yango eza ba problème ya santé eza ba maladie oyo eza kati na biso ba maladie telles que diabète, tension, AVC, prostate, ba hernie, ba maladie wana nyonso tout oyo ezo déranger biso ba ménopause, mutu pasi, maladie nini, épilepsie, maladie nyonso tout oyo ezo déranger ndeko na yo oyo aza pembe na yo ezo déranger mwana na yo oyo ya cancer oyo ezo déranger biso solution yango yo na yeli yo solution ya ba produit na biso ya naturel ba produit oyo ezali ba complément alimentaire ba produit oyo ezali 100% naturel ba produit na biso ya Occident ndeko nanga na yeli yo ba produit oyo eza juste biloka kolia oyo tozo ko compléter na nzoto na biso. Pourquoi? Parce que monde entier monde est déjà pollué. Ils ont pollué à partir de biloko otozolia. Biloko otozolia yango ezo détruire la santé na biso. Pourquoi? Parce que biloko otozolia bazo travailler ngo na ba produits chimiques. Biloko otozolia bazo tia yango ba poison. Biloko otozolia bazo tia yango même ba hormone. Yango wana compagnie ya aloe vera product. Bakanise li peuple na bango partout dans le monde entier na plus de 160 pays. Balobi non. Tikato kanisi la peuple na biso pona bien-être na bango et pona santé na bango ezala malamu yango wana ba produit na biso yango yo eza wana pona kosunga biso na ba santé atika na ebisa yo bien fait ya produit na biso aloe vera gel produit oyo okoko zanga yango na ndaku na yo te yo oza na problème ya insomnie olala kate produit oyo eza somnifère ezo pesa yo pongi yo oyo za na nzoto makasi te produit oyo eza tonique eza wana po pesa yo nzoto makasi yo oyo za na ba toxine na nzoto na yo produit oyo eza détoxifiant eza ko détoxifier nzoto na yo eza ko purifier makila na yo eza ko sukula ba veine na yo produit oyo ezana ba bienfait ebele produit oyo ko soigner pour l'estomac produit oyo ko soigner pour la constipation produit oyo eza produit moko eza ko sunga système immunitaire na biso yango wana ndeko yo ko zanga ba produit oyo te pour la santé na yo santé ezana prité santé ezana prité yango wana somba produit oyo soki omilingaka pe olingi libota na yo olingi mobali na yo olingi bana na yo te okoko sanga produit oyo te yango na yo ko présenter yo produit ya aloe vera gel yango soko olingi kozwa yango lolenge nini contactez Mama Joséphine na plus 44 79 853 90 849 na balieli susu plus 44 79 853 90 849 tika nzambe apambola yo kozanga produit oyo te aloe vera gel. Oh la mignonne, botika la bébé.
Oh mama lela Kina sala mignon no bokoli yango 0 lobezalaki na 10 50 oyo bokoli yango na 1 yango ozopesa posa kozongisanga bebe na mbuma basala bachose kaka mpona bavoiture te